Koffi Olomide faut ayebaka bien. Omoni alingaka Fally te, alingaka Fally te, naloba yango ouvertement. Mais ngai namona nde mpasi mpona Fally, amour azala nango vers vie na ye wana. Mpe emoni Héritier nde aza bongo. Soki lelo Héritier omona succès kaka vie wana nde asali nini oyo video wana, ye kaka moto anota te, abanda koyibeba musicien, abanda kosala ye bani yaki vie moko, alingaka progression ya bato te, aosala yango me na motema moko te. Omona peut-être na oyo, mais nde elo basali wana, soki ji baposte ye, Wera poste, Kofi mpe asali message, mais bayebake bango nyonso clique na bango wana baza na baosoutenir ye. Soki stade wana emeli bango, yebaki baopesa Fally ampleur, yebaki baopesa Fally ampleur. Papa Wemba andaki kondima Fally. Omoni na bavie wana nyonso oyo otangi na Kofi Olomide, na oloba bango ouvertement kene Kofi Olomide, Werrason, JB Mpiana balingaka Fally te, balingaka Fally te, y compris na bana ya nani oyo ya Werrason. Tokotia lokwa na kotanga, tokotanga bana na ye wana, tanga lokwa Héritier na bandi na Héritier Watanabe, obandi na Celio, obandi na oye na Ferre, oye na Babi Ndombi, bana na tu omonaka na apart mwa mokie yaka vie na so JDT na Bill Clinton maki tu akosala me bango ma nde ma, mais oyo tu wana batika ozwi na bana bango baFabregas. Papa Wemba, Papa Wemba, dès qu'il fallait abandaka nini au carrière na ye na droit chemin, na conférence de presse aFally Ipupa ya liboso mpo na droit chemin, seul artiste azala musicien Papa Wemba. Tala sikoyo na niveau ya Papa Wemba na série wana, azala na conférence de presse aFally Ipupa. Papa Wemba naki grand na ye wana nyonso andimango oza te, mais Kofi Olomide atikala ozala te. Omona, omoni Papa Wemba, omoni Kofi Olomide auta pa, auti pa Papa Wemba. Alanda ayi mwa bitinda, alanda Papa Wemba, alanda Papa Wemba. Amfumu lengilengi betu tuyangaleli keri ka kukomini biselo mbawu batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozorudu gwankunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube Television. Salon Flori. Mama moimwene mambwene kuna yuyuvula. Roger mwana mama Bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose yagine ferose ferose makangwe ferose makangwe Metro Makengwe. Shadombala. Voilà, merci bandeko nyonso bazwi libaku otala biso aujourd'hui na kati ya chaîne na bino kitoko Metro Makengo Tapis Rouge. Alors premièrement, topesa bino ba meilleur vœu na bino, ba meilleur vœu à joyeux Noël partout. Besoin mi na monde entier, parce que tu rappeler que non, comme déjà na moment yango, hein, moment oyo to to fetaka ba fête ba nouvel an. Donc Nzambe vraiment bateli biso. Donc na ba bino ba botala biso, ba abonné na biso, na ba fidèle internaute na biso nyonso bozwi occasion ya otala biso na Metro Makengo Tapis Rouge, ba bonne année na bino, ba joyeux Noël. Alors merci beaucoup à mon boss papa Simon Kabaka Makengo, parce que vous allez toujours ko continuer ko sala musala kitoko po ete biso pe ba oyo na kata Kinshasa awa to zo appelle ba motivation, parce que to sala ba abonné na biso musala pe ya kitoko. Donc aujourd'hui toza bongo na Fally de Bandundu. Donc toza na ye awa, tomeka kosala kosala baanalyse par rapport kande tosalaka par rapport ya évolution baactualité ya baartiste na biso ya mboka. Actualité ozali domine mikolo eza bongo actualité ya concert ya Héritier Watanabe na Stade de Martyr. Donc oyo tomoni bavideo ebele, bato bapesi baforce, tomoni ba Kofi Olomide, Kofi Olomide oyo azali père musicalement ya Fally Ipupa, mais tomoni asali video, azwi mpe na temps, azwi mpe na temps na calme, asali video mpona Héritier Watanabe, kopesi baforce mpona concert ya Stade de Martyr. Mais tandis que na tour ya Fally Ipupa, tomona Kofi Olomide, papa bilo, papa musicalement ya Fally, asalelaka ye video te. E tomoni Werrason aposte na kati ya page na ye, mais Werrason asalaka yango te mpona Fally Ipupa. Tomoni JB Mpiana mpe aposte na page na ye Facebook, mais asala yango te mpona Fally Ipupa. Alors Tomeka kosona Fally de Bandundu, tomeka koyeba bagrand nyonso wana bazoposte kaka Héritier Watanabe. Pourquoi pas bapostaka Fally Ipupa? Mais malgré bapostaka mpe Fally Ipupa te, Fally Ipupa asalaki plein. Mais ce nde bazoposte Héritier Watanabe boye, est ce que soki arrive ke concert Héritier esali mpiaka, est ce que tokoloba keno bagrand wana nyonso basali bavideo bazala so influence te na mboka na biso? Point d'interrogation. Donc mingi ya kosolo ezali. Napesa mpe déjà Fally de Bandundu parole. Bonjour Fally de Bandundu. Bonjour Christian Van CV. Bonjour Yango Ndeko. Toujours, toujours bonjour. Ah oui, bonne santé. Santé normale, Angola, Nkolo ndenge abatela biso. Santé kitoko makasi. En tout cas, tomekana kosolola par rapport basujet na oyo toloba na annonce tanga. Donc lelo na nanga journaliste te, oza invité te, mais lelo tosolola nde, tosolola par rapport ya makambo ndenge ezokendele. Fally de Bandundu, komona Koffi Olomide oyo bato bayebi keno père spirituel na bino, lelo ye asali na video mpona Héritier Watanabe, mais mpona Fally tomonaka ata motu moko te asalaka video, motu moko te par rapport keno bagrand ngolo pene ya mboka na biso. Bon, omoni ngai wana ma mpona makambo wana ndenge olobi ya video ya Koffi Olomide asali mpona Héritier Watanabe, na ozwa yango vraiment, na ozwila yango ma temps mpona banda ma na expliquer yango ma bien mpo comprendre, mpona ozwila yango temps bien ya koexpliquer. Omoni Papa Wemba, omoni Koffi Olomide auti pa Papa Wemba. Alanda ayi mwa bitinda, alanda Papa Wemba, alanda Papa Wemba. Papa Wemba azwi acréé King Kester Emeneya. Papa Wemba moto abimisi ye na kobima ya King Kester Emeneya. Bawenge ti babima bongo, babima na idéologie keno balingaka Papa Wemba, balingaka King Kester, surtout Viva la Musique. Abimaki Viva la Musique. Omona bango nyonso babimi na babranche wana. Bawenge ti baFally babotami, bayeke no balingaka bawenge nde esalaki eno epesa bango goût ya musique. Parlant na oloba nini? Parlant na oloba, omoni Papa Wemba, Papa Wemba dès qu'il fallait abandaka nini au carrière na ye na droit chemin, na conférence de presse aFally Ipupa ya liboso mpo na droit chemin, seul artiste azala musicien Papa Wemba. Tala sikoyo na niveau ya Papa Wemba na série wana, azala na conférence de presse aFally Ipupa. Papa Wemba naki grand na ye wana nyonso andima ngo aza te, mais Koffi Olomide atikala ozala te. Omona soki Koffi Olomide andima kosala Fally asala droit chemin mpo alingaka koperdre Fally te, alinga agarde Fally. Yango moni esalaka ye andima te keno Fally andimaka aFally asala droit chemin. Omona Papa Wemba andaki kondima Fally. Omoni na bavie wana nyonso oyo otangi na Koffi Olomide, na oloba yango ouvertement kene Koffi Olomide, Werrason, JB Mpiana balingaka Fally te, y compris na bana ya nani oyo ya Werrason. Tokotia lokwa na kotanga, tokotanga bana na ye wana, tanga lokwa Héritier na bandi na Héritier Watanabe, obandi na Celio, obandi na oye na Ferre, oye na Babi Ndombi, bana na tu omonaka na apart mwa mokie yaka vie na so JDT na Bill Clinton maki tu akosa me bango ma nde ma oyo tu wana batika. Ozwi na bana bango baFabregas, ozwi ba Robinio, Robinio outa bato te, ozwi ba nani oyo ba oyo ba Déplique, groupe wana nyonso balinga Fally te. Succès Fally déranger bango, komona Fally déranger bango makasi. Donc yango omoni bakoki kolinga Fally ata mokie, akolinga Fally ata mokie te. Omona yango na koloba kaka mpona eloko wana na koloba keno omoni Koffi Olomide, Koffi Olomide aza vie mobe oyo alingaka kaka ya domine, alingaka kaka ye azala sur les, azalaka na temps ye kaka domine bato, batalaka kaka ye, ye kaka azala likolo ya bato nyonso. Nde tomona abundisa bawenge, abundisa bavie Bozi Boziana, abundisa bazaiko, abundisa, abundisa bato nyonso bazalaka ti abundisa barebo, abundisa so mpe lelo Didi Stone. Mwana mwa akomi na succès so nini, mwa mpe akobundisa ye. Omona ye abundisaka ne motu nyonso, abundisa ne motu nyonso okeno ana succès. Mais Koffi Olomide faut ayebaka bien, omoni alingaka Fally te, alingaka Fally te, na oloba yango ouvertement. Mais ngai namona nde mpasi mpona Fally, amour azala nango vers vie na ye wana omona. Mais ngai namona Fally atika alinga kola moni babi nde babake no soki balakisi yo verre wana eza na omai wana eza na poison, komela yango te. Omona soki oya teke no namela yango, Nzambe abisanga no, balakisi yo deyake eza na poison. Omona Koffi Olomide na place wana na bama Fally mpo bafa keba na ye, fa keba na ye. Koffi Olomide akufela baparent na ye, akufela respect mpona baparent ya vie na biso nde bakufa. Mais na liwa ya papa ya Koffi Olomide, papa oyo bakufa ya série wana, mais Fally mpo baseka na baka na rancune na Koffi Olomide, basola te. Mais papa oyo Fally mpo bazwa makolo na ye, akenda ti Mofleri mpona Kopartage mawa na vie na ye. Omona bastaff ya Fally kutu, bavie na so, bafiston koloke, basepela nango te, baboyaka yango. Omona, mais Fally andima ngo, abi te, wana aza vie na ngai, topasani bamamo boye boye, nakende na assiste na nini oyo na moment ya mawa. JB Mpiana, soki ayina Fally, ayina ye mpo na likambo wana. Omona, mpo na ndenge JB oyo efali akendaka enini o matanga ya Mopao. Omona, toye susu matanga mamami. Mamami bayaki na mwa bakomi na baguerre, mais Fally atika atala baguerre wana te, akenda na Mont-Fleury, akenda koassiste. Et puis matanga eyi na Poto, Fally Ipupa akenda Poto, assiste mpe susu na nini oyo, na enterrement ya mamami. Omona, alors andolasa amour vers ye. Mais vie Koffi Olomide, eloko ayinelaka ndenge ayoyina Fally su poani, ntango amoni keno Fally abeti Bercy, ntango amoni Bercy, événement na ndenge elekaki, akokama nini. Fally akosala événement boye, asala Bercy, événement kaka esalama, esala ye bien te. Alingani babilo abongo, Fally asala yango. Omona, événement bongo, Fally asala yango ye mopa mokonzi, alors que disque d'or ya certifié tisco atikala kozwa yango te, elo omonte depuis kala na bana musique na ye. Omona, événement na esala ye bien te. Mama oyeba ye otya New Arena, New Arena yango abeta yango, abeta yango te. Yana bakeno eyaki motema mabe ya jalousie. Mpe emoni Héritier nde aza bongo. Soki lelo Héritier omo na succès, ka vie wana asali nini oyo, video wana, ye kaka moto anota te, abanda koyibela bamusicien, abanda kosala ye bani, yaki vie mo alingaka progression ya bato te. Omona, bon, nga amona souci aka nango, alingaka Fally azalaka mpa na ye, azonga mpa na ye, alors que ye baza na bato na ye, orchestre na ye, bato baza na nsima na ye. Omona CV kotena manga na oloba ngo ya video mo ya hypocrisie, eza mpona aswisa Fally motema, asala ngo te ndenge osala yango. Namoni toyebi baje na ye, asala babilo nasala, aosala yango me na motema moko te. Omona, peut-être na mais nde elo basali wana, soki baposte ye, oyoka poste Koffi mpe asali message, mais bayebake bango nyonso clique na bango wana baza na baosoutenir ye. Soki stade wana emeli bango, yebaki baopesa Fally ampleur, baopesa Fally ampleur, mpe bamonaki no Fally afaible, mpe Nzambe akoconfondre bango. Nzambe azwa bango keno baza faible, Fally aleki bango mpona stade wana. Tozali kala mingi te, donc jour J moide totala réalité. Bango babaka no ya Nzambe tya mutu, tya mutu ya Nzambe tya Nzambe, bango pambe bavie baloba yango. Totala yango, omona moto aza na succès na ye, eza naturellement bakombataka ye te. Omoni zobo basalaka bamakeyelo, basalaka awa makeyelo basalaka so oleki okati kaka Braza eyaka te, Angola ezalaka te, Togo ezalaka te, po babetaka na banini. Omona neti Héritier, Héritier tia bandi disque ne tia bandi carrière na ye, omona keno eza pasi oyo keno azwi production mombe na Togo, bakibeta, aobeta nzembo, bato bayebi yango te. Omona, donc eza keno basentiment kaka kino moi, bakino, bakino aka moto sentiment, baje bakino baka bata sentiment kino oyo non, tokumisa bawenge, tono bawenge mosu ya sentiment, wenge mosu mo keno baobeta ndule. Kino aka moto ya sentiment, yamoni keno sentiment na ake bamobilisa bato, ake yambe na aéroport, sentiment mpe bamema na stade, meme ye stade emelaka kote, bacomprendre keno stade wana ebangisa bango, bamisusu bakopusa badate na bango. Tozali ya CV, donc mpona wana nga na koloba bango vraiment keno message wana eza ya nini oyo eya te, keno asali yango mpona bolingo ya Héritier. Eza keno asali message wana mpona aswisa Fally motema, me ayeba keno Fally kuta aseki ye. Fally kuta aseki ye mpe amoni yango pamba, aseki ye nango pamba, ya nango kaka vie jaloux. Yo oyo bato bakeno mwana na yo oyo bakeno Koffi Olomide, mwana Fally Ipupa, Fally mwana ya Koffi Olomide, mais tala acte asali yango. Moni ntango Fally asala émission, abi keno aleka na Quartier Latin, peut-être vraiment ezoswa vie, alors que aexplike yango kuna plateau ke non, alobi mabe te, alobi boye, mais eswaka ye kaka, eswaka ye kaka yango. Moni atindaka bato bafingaka Fally, basala boye boye, mais eza nango bilo moko toyebi ke vie azalaka bongo. Pourquoi ataka su bavie bozi boziana te, ataka su bavie nioka longo te? Donc donc ye eza mosala na ye wana, ti otake banani oyo bakoko na biso, koko na bango, bafille oyo baobima sika, barebo bani bani, nosala bango su polémique. Vie ye ane vie mo boye, tomonaki ane vie ya buso, mais balinga Fally te. Donc Fally faki bana bango, azala na bango déjà. Donc mayele mayele, donc toyebi te elobi nango. Omona boye pu moto osolo mabe, oyeba ye te, mais toyebi keno bavie balingaka ye te. Succès na bango, succès na ye déranger bango, mais baosouffrir, baocontinue kaka kosouffrir, baocontinue kosouffrir. Moni bango, Nzambe abomana bango te, baosouffrir ma pendant 30 ans, baosouffrir kaka. Toza na bango, banosouffrir kaka. En tout cas, merci beaucoup, Fally de Bandundu. Donc, nga bena moi plein de points de vue na ça, mais avant tout, na pesa non merci balobi na Fondation Maman Ngolu Mawete, hein. Fondation Maman Ngolu na Mawete, oyo t-shirt ça, fondation oyo ba couple apostolique, couple Mawete. Donc mingi mingi de fondation Maman Ngolu Mawete oyo azwi initiative ya kosunga ba orphelin, bakosunga bandeko oyo nyonso baza na possibilité te. Alors mama Ngolu Mawete na fondation na ye nde bazokendaka koassister bana oyo bakufela baparent, bana oyo bazali vraiment na badifficulté. Bato nyonso oyo boza mpe na besoin ya ko tia force na bino mwa plus na kati ya fondation mama Ngolu Mawete, bocontacte kaka na numéro na biso eza wana, ekosala kitoko makasi. Alors, par rapport ya vidéo ya Koffi Olomide, moi je dirais ceci: Koffi Olomide, premièrement, musicalement oza papa ya Fally Ipupa. Donc déjà komona ke non, banda Quartier Latin banda existait, donc Quartier Latin banda kaka bamagie à l'époque wana, bato nyonso bazalaka wana ti lelo tokomi na Quartier Latin Cindy na ba comment, bamasa na biso baomba lipasa. Jamais totikala komona artiste moko azali mpa Koffi Olomide alongwe asali mpe succès nde Fally asali. Totikala jamais komona. Donc c'était pour la première fois un artiste oyo évolue pembeni na Koffi Olomide aose kobeta bagrande salle lokola ba Stade des Martyrs. Nabe yango grande salle eleka nango parce que eza mpe totyaka grande salle, ouais, parce que baBercy ebetamaki, mais toyebela likambo ya Stade des Martyrs. Koffi Olomide, premièrement, il fallait azala fier ya artiste oyo awuta epa na ye, artiste oyo ye aprésentant na monde entier, artiste na lelo akomi mpe star ya monene mpe, ozo comprendre. Mais Koffi Olomide asala vidéo te mpo na Fally Ipupa. Tomona yango normal, tokoloba mpe keno bongo, c'est bon, eleka. Mais soki osalaka te mpo na Fally, mpo oyo azali mwana na auti na moto mpo na oyo ya musique, mais boni boni okesala mpo na Héritier Watanabe? Ozo comprendre? Donc ezolakisa directement ke Koffi Olomide na Fally Ipupa, mwa haine mo boye eza na kati na bango. Ezolakisa directement ke Koffi Olomide alingaka mpenza Fally Ipupa te, soit azalaka mpena pour basuccès ya Fally Ipupa te. Parce que bien sûr, toboyi te, ta mosu mwa mama mike mike ezoleka esesi entre bango mibale, mais ntango mwana na yo azobeta concert ya monene bongo, e mwa video ya Koffi Olomide elingi osimplifie makambo, elingi osala bien na Fally Ipupa, mais osala yango te, oye kosala yango mpa ya Héritier Watanabe. Mais tandis que Héritier Watanabe, ndenge aza wana, Héritier Watanabe, soki tomoni JB apesi baforce, Wera apesi baforce, omona ngo mpe normal quand même, parce que omona ke non, aza mwana na bango. Omona ke non, na concert ya bavie na ye mpe ya Stade des Martyrs, Héritier asali nini? Akenda ye mpe komona kuna. Mais sikoyo, na ndenge mpena ya temps normal, ndenge tomoni Koffi Olomide osali video mpo na Héritier Watanabe, tomoni baWerrason, baJB Mpiana baposte Héritier Watanabe na comment, na bapage Facebook na bango, eza lokola keno baosala, omosala deja mwana na bango marketing. Mais aujourd'hui, soki concert Héritier Watanabe esimbi te, tozosouhaite te, tozosola par rapport à positivité na négativité, parce que likambo nyonso tosalaka na mokili ezalaka na de nzela: nzela ya malamu na nzela ya mabe. Aujourd'hui, soki concert Héritier Watanabe esimbi te, toloba nini? Toloba mpena ke non, bato nyonso oyo batiaki Héritier Watanabe po bango nyonso ezala échec na bango, parce que Fally, ntango abetaki concert Stade des Martyrs, bato batiaki ye mpena baforce bazalaki te. Parce que ntango tolobaki moto atie poids, moto atie poids eza plus, ezalaka moto aza supérieur na yo na ndenge ya succès, na ndenge ya makambo. Parce que tokende na ndenge ya succès, na ndenge ya makambo, Wera, JB, Koffi Olomide baza basupérieur ya Héritier Watanabe par rapport à succès na par rapport à carrière, ozo comprendre. Mais toloba mpena bandeko oyo bakokaki mpe kotia Fally poids mpena bazalaki te, parce que aujourd'hui, na ndenge ya succès, aujourd'hui na ndenge influence, bon, baWera bana oyo bainfluence, mais par rapport à Fally, moi je dirais que non, Wera na Fally, Wera aleki nde Fally na influence te. Par so totie Wera na Fally Ipupa na influence, Werrason aleki ne, aza plus influent que Fally te, ozomona. Parce que toke kaka même na réseaux sociaux wana, toke na biso te ke non, nde bato balobaka ke non, même baabonné ya Fally baleki ya baWera, Fally aleki Wera na baJB wana na baabonné, comme mosusu babiloko yango bapratiquer barobots. Mais toke kaka na ndenge bacommentaire aujourd'hui, so Fally atie photo, soit Wera atie photo, omonaki comment bato bacommenter plus eza bawario. Aujourd'hui, artiste oyo aza na bato ebele na réseaux sociaux eza Fally po, parce que bawario, mais na baclip na bango, tomona bavideo na bango, baréaction na bango ezalaka toujours ebele koleka ya baartiste nyonso. Moi je ne pense pas que même si soki baWera balobaki rien mpona concert ya Fally ya Stade des Martyrs, même Koffi Olomide alobaki ne mpe rien mpona concert ya Fally na Stade des Martyrs, yango bakisala yango Fally eloko moko te. Parce que même aujourd'hui, même Koffi Olomide aleki Fally na influence te, ocomprendre. Donc yango azalaka eloko moko kaka keno oreconnaître mwana na yo auta epa na yo, osouhaite ka babonne chance, elingi osalaka bien moko boye, ozomona. Mais soki totie siko par rapport à bato basouhaite Héritier ba comment, baforce wana par rapport à concert des Martyrs, concert à Stade des Martyrs na ye, ozwi Wera, JB na Koffi Olomide, jusqu'à présent bano na influence par rapport à Héritier Watanabe. Donc wana tokoloba keno batie poids. Batie poids par rapport que non, bato mpe oyo bayokelaka bango bakende korépondre présent kuna. Mais biso tolobaka ke non, soki si c'est arrive que non, Héritier Watanabe atondisi Stade de Martyr wana te, tokoloba très bien que non, eza échec même ya bavieux na ye oyo bapesi ye baforce wana. Vraiment, yango wana mambo olobi eza ke non, bavieux na bana influence te. Po so otali lelo. Bana influence te par rapport à Fally. Ya Fally, omona mofali na internet no aleki bango na baabonné. Eza mpe kaka te na baabonné, Fally influent ke bango. Fally na Afrique, so ote na bachaîne ya Côte d'Ivoire, baCameroun, banini, balekisa makambo aFally mingi ke bango. Omona mpe plus Fally, soki atie photo na ye, azwaka baj'aime mingi plus ke bango. Omona aza influent ke bango. Omona donc Wera, JB, Kofi aza na eloko moko te oloba mpona esalaka non edomine maloba oyo ya Fally Ipupa. Po ozali Kofi Olomide na ye moko so abimisi, po totalaka ti Wera abimisi album, aotomisa album, banini, eyokala nsu te. JB mpe ameki mwa oflashe banini oyo banjembo, aflashe adaku banjembo ne mwa aflashaka na boye, batutaka tolo te boye boye. Correction. Correction eyokana te elo. Mais Fally aye kaka boye, abimisaka, atikaka bloqué. Yo momonaka no partout bloqué, bloqué. Aye susu boye, science fiction na baTikTok yango te ekangi. Aye susu boye, seyo na baTikTok yango ekangi. Mais Kofi Olomide abimisa nini oyo, Légende, ave bima na oku bape ya siri yango, balobela siri yango. Omonaka no basu na influence te na minute oyo. Omona Fally moto influent na minute oyo. Donc mpo na ngai, mamo basala oyo baosala ya na nini oyo na effet te likolo ya nini oyo ya Fally Ipupa. Eloko eza na effet te. Bango mpana baka mpona jalousie, baka mpona kojalousie succès Fally ndenge déranger bango nde Fally osala makambo minene koleka bango. Lelo so ebomi so makambo mikolo eza disque d'or certifié na bosoki ntongo deuxième disque d'or ya so basi. Donc na si wana bavieux bakokrake, bakufa. Omona, mais toyesa bango kaka ke non, courage, bazala na nini oyo na bayeba façon nini ya koloba na kolobela mpona banini oyo baartiste na bango, parce que moi mama oyo balobaka na ke non, batakaka trop Fally. So boatake, boatake apeka artiste congolais, apeka musicien congolais, mais ata bosoutenir ye oyo boatake na nini oyo na carrière aFally échanger le monde, alors que no bopesa ye coup force par rapport ke no bato baotake no, pourquoi bino nyonso boa contre ye? Omwa teke epesi force yango na olobake no na miniti oyo badimine ma haine oyo bazala nango vers ye. Omona, alors que non, bokoki kopesa ye kutu banini oyo bachance maboko, mpo ye ni mutu aza na commande bâton ya nini oyo ya musique congolais. Mais bino ntango bocombattre ye susu, bomwa te bokosa su musique, parce que ye ndenge olobaki ke non, aza ye mutu aza na nini oyo na nini na nini na commande, na nini na commande, bateau de commande na nini oyo ya musique. Donc to bocombattre, boboma su musique congolais, mpo lelo ba Côte d'Ivoire so bali batuna star mo congolais, parce que babaka aFally. Ba Côte d'Ivoire partout balobaka, surtout misa na Afrique, 4 ou 2 ou 3 stars akozala parmi bango. Mais parmi bango wana, mopo baotya esu te. Parmi bango wana, JB baotya eku te, oyo ako baotya te. Omona ni Héritier ni nani oyo. Mais donc pourtant na nalobaka ke non, faut ba bameka mpe koyeba ndeni ozala na oyo musicien na bango. Omona mpo n oyo na so totali Kofi, Fally auti pa Kofi Olomide. So yoka keno yo mwana oboti okombata, yoka Kofi Olomide sa papa mwana aliaka bana na ye, akoka papa mwana oboma bana na ye. Donc ti ye babourreau mpela bazalaka bongo, ye asepelaka na ye nde baka na succès bongo te. Ti basoleil baka bongo, ye asepelaka na ye. Donc mpo na ye Fally, ndenge azobeta, ndenge akokende, ye esepelisaka ye te. Omona, donc nga par là na olobaka wana. Alors merci beaucoup, Fally de Bandundu. Alors tokota sur un point par rapport à nobiki, bato ebele basataka plus na Fally Ipupa. Alors totomona mpe ntongo formule 0007 ebimaki, tomoni mpe single moko mpe aseli oscram ebimaki, Kombe Kombe. Na kati ya clip nango tomoni scénario azokanga ndeke, akangi biso ndeni, akangi aigle. Point de vue nini okoloba par rapport ya scénario wana omonaki? Wana ya bathéâtre, ye asala bacomédie na ye, osala asala bacomédie na ye wana, bayekaka no aigle yango baobomi combien de fois. Innocent Innoss'B asalaka clip, abomi Aigle. Donc Aigle anga akufa ye na ye te. Ye so ayo akangi, abomi ye, akufa te. Mwa mpe musicien mosusu oyo asala, bon, ye aza ni comédie, asala ni bacomédie na ye. Ayauti ne poto, ayo osala ni bacomédie na ye na bana mama concert abeta te. Akontinue na comédie susu na mama nini oyo ya kosala nini na kombe kombe ano. Bon, ce que nayebi te. Azongi na actualité, hein? Azongi na actualité mpo azonga na actualité so ano afinga efinga ewera awa, azali na actualité te. Afinga efinga Héritier, azali na actualité te. Ayebi ke non, faut asala eloko moko ke non, faut attirer et asala eloko moko ke non bayeki no kombe kombe wana eloba ke no ya Aigle mpona mama Fally, mpo ma te ke no azwaki mo bavie mokolo abimisi eye ke no bawarrior bazwi, batali, bazwi mpe bate, bapesi bavie, batali to bawarrior bayotimbela ke no to tokomatya ye to bakata ye na bango kota banini na ye. Moto atikali ti akangami na ba 200 quelque cas de cas na aobima te. Efali ya 1 million de vues, aokende ba 2 millions de vues na une semaine kaka ya pamba o omona. Donc kotana ye aza ni comédien, ngai se dono omona ye comme comédie, asala ni bacomédie na ye asalaka wana. Donc ye maka mingi te, omona osala groupe na ye ya théâtre, omona mpe osala mpe na bavie ebana, bavie de loin, basaisai baesobe ando osalasala na bango. Ya nde moto maboki asala ni théâtre. Voilà, merci pour le débat, Nunu. Alors, nga na to to mekana ko réfléchir non moi muke non. Pourquoi aujourd'hui na République démocratique du Congo, ba musicien nyonso bazo tia bango kaka na guerre na Fally Ipupa? So tobi totala Ferre Gola, premièrement Ferre Gola ezalaka toujours guerre na Fally Ipupa. So tozongi na concert ya Wenge ya Stade de Martyr, eyi kaka comparaison Fally na bata Wenge. Aujourd'hui Héritier, ntango auti Afrique du Sud, maki na ye ya concert ya Stade de Martyr, ntango bazongi na aéroport, toki baspiritas baoyemba bawario boyebela comment aéroport etondi, wata azongi. Mais bamusicien presque nyonso, même soki okende na Emeli Elias, omonaki no azalaka na toujours na rancune na Fally Ipupa. Alors pourquoi bamusicien nyonso bazalaka toujours na rancune na Fally Ipupa, voire même Koffi Olomide azali papa musicalement ya Fally Ipupa? So ozali keno bango mibale baza mpe kaka na barando. Alors tomituna nano question wana entre ngai na bino botala biso: pourquoi bamusicien nyonso bazalaka kaka na rancune na Fally Ipupa? Pourquoi bachrétienaka kaka Fally Ipupa? Tozonga nano na dossier ya Sele oyo autobimisa kombe kombe. So otali déjà, Sele Scram aza mutu mpe oyo kaka asataka plus mpe na Fally Ipupa. Kombe kombe wana asala déjà allusion na Aigle, parce que kombe kombe aza ndeke. Aujourd'hui Sele Scram place nga namona air mo force ya Fally, parce que il faut tolobaka mpe vérité. Sele Scram aza musicien oyo asilaki kosila dans le sens que no akende kovanda na poto, azalaka so na activité moko te par rapport à musique. Sele Scram déjà kozonga na Kinshasa na ye nde azonga ya Kinshasa, ntango ayaki na baoye toye na ye wana, bato batiaki ye ka par rapport à oye toye fara fara na Fally Ipupa. Aujourd'hui Sele Scram aosala baémission, asataka toujours na Fally Ipupa. Fally Ipupa abimisi le 25, le 25 novembre, pardon, le 16 décembre, il va misi kombe kombe na le 16 décembre. Mais soki otali pena bien, c'est le Scram a eu succès na sima Fally. Parce que déjà banda ba fara fort ça de marché ba batiaki ka. Na ntango aye na ba oye toye na yo ba kombe kombe na oyo. C'est le Scram aza bon moni nga na ko ba boye na ba mpe récemment. À l'époque nga ntango tala ba émission, so namoni kaka vie na biso King Question na télévision, na bandaki kosepela parce que azalaki le seul artiste oyo abandi osepelisa bato na bacomédie na ye. Otala TV, oseka, ozo comprendre, otala émission ya Question, oseka. Parce que aujourd'hui nga mpe nakoma so naotala émission, baconfrère mosusu bayambi Sele, nakoma nanga koseka parce que akoma aloba andeka mama Fally, ozo comprendre. Donc so otali Sele Oscram aujourd'hui azongi mpe na activité. Sele oyo azalaki sino bato aboka libanga te mpo bapesi mwa 200 $, mwa 500 €. Banda komi kochrétien Fally, amisi oye toye na ye oyo, osanti mpena ke non, bato bazwi mpe bato mpo osenga mpe libanga, abaki mpe libanga, bapesi mpe mwa 200 €. Donc c'est le Scram na minto azolia na kombo ya Fally, parce que olandi ye na Stade de Martyr, olobi Stade de Martyr, olandi ye na sortie officielle ya disque na ye. Ozomona so mpo otali bien, Sele apubliaki ke ntango babimisa ye jour moko, après quelques heures Sele azalaki na 240 000 vues na YouTube, égalité ex aequo na Fally Ipupa. Donc so otali mpe bien, bato basalaki ekoma ndenge bayika bawario. Donc wario so akoti na chaîne ya YouTube afali, atali clip ya Formule 07 générique nango, alingi mpe akende kotala mpa Sele oyo. Ozomona yango osalaki ntongo atali kuna, omona égalité ayi par rapport ya banombre de vues. Parce que ntongo bawario mosusu baomona keno moto mpe tofula ye, moto mpe topusa ye, ntongo baselesite kaka baotala so clip asele oyo, te omona keno aujourd'hui écart ekoti. Mais ye Sele oyo abi keno bino boutiliser barobot mpona bozwa bavue ebele par rapport na ye. Bon, ye mpo na non, par rapport baabonné na Facebook, na baabonné Jamais bavie okosala boye ke non, osala kende okoma bavie ebele. Bavie batala yango mpe par rapport ya nini? Bavie, jamais basomba bavie. Pourquoi yo osombi bavie na kati na YouTube? Bazwi, bapesa nini? Ofali azwa, bapesaka ye trophée moko, bapesaka ya ntango akokei 1000 abonnés na nini oyo na YouTube wana, bapesaka ye trophée na minute akoma so na so te na Insta na bino. Ntango akokisa 1 million nde bapesaka yango. Na minute akoma na 3 millions d'abonnés na Instagram, na 4 millions na TikTok, ape na ba 4 millions d'abonnés. C'est-à-dire que non, aza motu moko oyo keno bato batalaka ye mingi, akotaka aza na bavie na ye. So atelo remarque kaka so na YouTube, bamission presque esalamaka, esalamaka na komba Fali po etalama mingi. Faut okotya na bikomba Fali, bafoto, bapage nyonso basala, faut batiaka foto Fali, batia mama Fali po etalama. Siko Fali osala débooster banini oyo bavie mpona likambo nini? Est ce que débooster bavie eye asalama nini normal? So otali baclip na ye, otali banombre de vie, otali na banombre ara likolo, omona siko asala yango yaka nene nga jalousie. Amonaki no akoka te nde na soki keno Real de Madrid akobanda mpe match na Elche atie 2-0 première mi-temps. Elche akasi kaka keno ogagné. Deuxième mi-temps mpe Real akotie 4-0, 4 bi 4 de Elche apoli na ye. Donc différence eza na. Donc mpo na ngai naomona keno eza nango débat te. Yaki keno ye aoilia ni na komba Fali, ye nango normal. Ye aza ne courageux, c'est un courageux. Aosala ni makambo na ye na courage na ye nde azolia nde obiki kaka keno mpe lelo bamoto mpe badessin roi mabanga. Le mpe tomona mpe mwa production mo boya ozwa mpe bake na nini oyo na poto pa jonga aki abeti boye. Donc eza nango ane courageux ndenge aza bongo, akosala musique na courage. Donc miso makasi ndoki te, kaka nde nalobaka na baémission mosusu wana. Voilà, merci beaucoup Fally de Bandundu. Tokomi na société parce que yango nde kaka masolo tongai tomeka kosolola lelo. Donc par rapport à Celeo Scram mpe toconclure na biso. Alors tokomi na jour J moins 2 par rapport à concert ya Héritier Watanabe. Donc topesi bachance ebele parce que aza artiste na biso ya mwana ya mboka. Donc asala plein et osala mpe bien. Alors biso tokozomeka su kozonga, tokozonga na su sujet jour le lundi parce que concert ezalaka dimanche. Le lundi tokozonga su na sujet mpona tala sikoyo so concert yango oyo kozalaka esala esimbaki ozoteleka soki ndenge nini yango wana. Donc nyonso tolobela yango lundi. Alors po toclôturer, sujet ya suka ezali par rapport ya Fally Ipupa. Pourquoi bato nyonso ba, comment, presque baartiste ebele baza toujours na rancune na bawario? Bon, moni problème wana bao baba nini babeke no, il paraîtrait Fally atindaka bawario moi, bawario ba bafanatique bana banini oyo bapage na bango, bacommentaire sur Facebook, bamama basalaka. Est ce que kala toyebeke no bamusicien motu nyonso wana bafane na ye, même Real na Barcelone bana bafane, bafanatique? Est ce que Messi tomonaka ye na Cristiano bayi na rancune? Mais totomona bandosola bango na terrain, mais bato basaka basolaka te. Dernièrement batokangisa ku photo ebimi kuna nini ya Louis Vuitton. Omona bafanatique okolanda bango te. Bango soki bango mponga atikala omona jamais Fally aleki na émission afingi Wera, afingi Jibe, afingi Ferre, afingi Héritier, aloba mabe mpo na bango te, alobela mpe komimi bakombo na bango te. Omona, mais bango bayinaka ye par rapport keno ya succès na ye. Omona, mais so otali la majorité, bato misi balingaka Fally bamokie. Omona, balingaka Fally bamokie, presque la majorité bato balingaka ye. Pourquoi? Bon, nga mona ngo yaka mpona likunia, bakokaka succès na ye te, bamona basepela na ye te. Taka keno cv eya facile te. Bato balingaka bongo na Congo boye depuis 2006 ti lelo, balingaka o kaka. Surtout moi, eloko edérange bango mingi, moi bafille, la majorité bafille bapasi ne balingaka Fally bongo. Yango edérange moto mabotoli biso nyonso, abotoli so bafane, abotoli so bachéri. Omona yango, mona eloko edérange bango. Alors que tout totalima sur les plans que non musical boye, Fally aza garçon moko akani rancune te, afingaka so toboyi babaki no azalaka atindaka bato po bango mpe bato balekaka bafingaka se bango mpe batindaka. Omona yaka ke non, s'il te plaît, nalobi to conclure no na sujet oyo par rapport ya namoni bagaulois basalaki émission, babi ke non, formule 7 monotonie na monotonie. Okoloba neti nini? Wana ba aventurier, ba aventurier bayebi mama musique te. Omona soki garçon na ya impere alobeni mama monotonie te, bango mpe banga ti lobi banga beta lisolo ya monotonie te. Balingaka motu moko alobi nde babakangisi mama monotonie po ba aventurier nde jeune ana azalaki no aramettre aka soki judoka abundaka na biso so abunda wapi ayine so ekuluna amo mpe moleka ne ya TV oyo aramettre amo mpe. Oloba omonaki na fille mo bayaki na fille mo bia mwasi ana ma oleki no ya TV, olamba no, otiki no molamba, oleki no kofinga, oloba boye wana baoyede artiste na bango te. Beke no artiste na bango abetaka concert moko te, disque abimisi ata 7 ou 8 chansons, bato bayebi yango te. Yo tolobaki ata deux chansons, bato bayebi yango te, baretenir yango na motu te. Mais baoleka, baofinga, baofinga wana ya baconnerie basalaka na baécran, na baventure basalaka po ino babi YouTube nyonso otala ebatia bango bavie, basala boye. Mais na normalité babi ke no Fally aleki artiste na bango wana ya bacomédie basalaka salaka wana na écran. Donc Fally kuta akalikela yango te, akalikela ku bango te. Voilà, par rapport à kawana po tocité na koloba ke no bandeko nyonso baloba ke no Fally monotonie, mais faut ko rappeler ke no ntombo obenga musique ya Fally eza monotonie. Kana monotonie wana nde esalaka no Fally azwa badisque d'or certifié. Kana monotonie wana nde esalaka no Fally aza le seul et l'unique artiste congolais oyo asali batournée na 2023 oyo, parce que tosala, pardon, na 2022 au bilan, mouvement moko te ebimi koleka Fally, po mouvement moko te ebeti Bercy, mouvement moko te ebeti stade, ebeti Stade des Martyrs, mouvement moko te eke ba Grammy Award, mouvement moko te. Et donc quand na bamonotonie wana, osenti ke non, Fally abeti na ba R. Kelly, ba R. Kelly oyo biso nyonso toka na bacomplexe ya baartiste ya baaméricain. Quand na monotonie wana abeti na bamusicien ebele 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 ya Afrique. Quand na monotonie wana Fally Ipupa auti kokende dernièrement na soirée de gala moko ezalaki organisé par Joe Biden, président ya États-Unis. Waza n'importe qui te, abengisaki Fally Ipupa, akendaki kuna, bazalaki na ba George Weah, na baprésident Fatshi, bazalaki baprésident mpena bapersonnalité ya minene bazalaki wana. Donc ntango boloba monotonie wana, Ferre Gola, parce que tant toloba monotonie, faut comparer, parce que Fally bacomparaka ye plus na Ferre Gola. Aujourd'hui Ferre Gola ana belle voix nde bato balobaka asalaka musique ya bien, mais musique na bien ezovendre ye te par rapport ya Fally Ipupa, parce que aujourd'hui Fally Ipupa musique ne eza na badisque d'or certifié. Aujourd'hui Fally Ipupa musique ne eza na succès même na Congo, même partout, même na baTikTok. Omona to bamusique oyo obengaka monotonie yango, bamusique oyo aujourd'hui na baréseaux sociaux yango nde ezodomine. Bato basala bavideo na bamusique ya Fally, bato basalaka bavideo na bamusique ya Ferre te. Bato bayembaka Dynastie ebimaki yango, tokomi na 9e mois yango, Dynastie na nzembo moko ayebani waya mokunga me bakopakata. Mais banzembo ya Fally presque baboloke wana bobenga bamonotonie e banzembo oyo eyebani. Et puis na souligner nanu CV maloba mpona Ferre eta marumba, nayeba te rumba yango odemba yango yaka ya rumba ya banzembo nini oyo biso toyebi ya mama Ferre. Barumba nayebi soki yaka rumba ya kindoki ya butu, nayebaka te. Barumba oyo baloba ya Ferre abetaka oyo toyebi ke non, sur le plan bachanson Fally abetaka na ya Ferre, Fally toloba ku te. Omona me ti barumba yango bango bakangamaka na eloko mobi rumba odemba rumba, nayebi te. Omona teke bato yango donc mambo asalaka, donc nayebi te donc. Voilà, na biso parce que biso kuna baremerciement na nani? Baremerciement napesi na bameilleur vk na batu batalaka oyo na baabonné ya Metro Makengo nde botiaka baj'aime, bokommentaka. Napesi bino bameilleur v na ye mo mokolo chaîne, patron ya chaîne, napesi ye mbote, papa Simo Kabaka, napesi ye bambote kota azali na Suisse. Donc on a profité mpe na Suisse ana apesi Bijou, mama Bijou Matimba, motema ya président Shiga Shiga, papa na Jessie, Jessie masa na ngai so aye adérange na ngai. Pesi na Irene Matimba mbote, Fabrice Matimba, Igor Matimba, Johnny Kwasa mobali d'Allemagne, napesi Cédric Bing et Isaac Demango, Alain Landry Chibala, napesi bamasa na ngai nyonso. Napesi Roger Matadi mpe kota azali, napesi ye mbote kota azali. Napesi bato nyonso, napesi mpe Josepha mbote. Numéro ya contact na ngai nde ezalaka kaka plus 243 89 59 202 84, donc plus 243 89 59 202 84 na suka. Donc numéro contact na ngai yango wana nde bobengaka partout. Nasepela makasi nde baencouragement na bino wana nde yango wana. Merci, merci, merci beaucoup Fally de Bandundu, et merci na bandeko nyonso batali biso. Babi mingimingi nde fondation na biso, donc fondation mama Ngulu Mawete, donc fondation tozosoutenir bandeko oyo nyonso bana badifficulté, même baorphelin. Donc fondation mama Ngulu Mawete. Donc so bandeko oyo nyonso bana besoin mpe basoutenir biso, boleka bocontacte kaka na numéro eza wana, bokozwa boyeba ndeni bokutana na fondation mama Marie Ngolu Mpeti Mawete. Alors merci beaucoup na bandeko nyonso batali biso partout dans le monde entier, et merci beaucoup le caméraman a filmé bon dessin mais à Kiroku héritier. Njamba, de gros bisous ma fille chérie, Liam Chris et meilleur V na ba ndeko ba abonné na biso nyonso ya Metro Makengo Tapis Rouge. Quant à moi, je vous dis au revoir. Amfumu lengi betu tuyangaleri keri ka kukomini biselo mbau batugeni mfumu inu keri kushe ah papa uki salisa bana bayalwa mumudilakena ambo YouTube Metro Makengo télévision na Suisse ozorudu kwa nkunga mimboti imateatre mwana mamboti landa YouTube télévision. Salon Flori Roger mwana mama bala ya fils lengi lengi. Feroce, feroce makangwe, feroce makangwe, ah Metro Makengwe. Shadombala.